matondo mingi ezali biso makesa ya DKB na circonscription oya Mbanza-Ngungu twana sous-division ya Mbanza-Ngungu. Vraiment tozali ko célébrer vraiment début ya date 25e anniversaire uta disparition physique ya représentant légal fondateur ya lingomba oya DKB. Banda sela kotika biso depuis le 18 août 1999 asala kotika biso ndena yango tozali ko préparer pambate molulu na ye to fête na ye ezali na date oya le 18 août na mois oyo tozali ekozala précisément na menemene place wapi siège ya lingomba ezali na yango tozotalisa na mokili mobimba Papa Sunga azali nani azali moko oya telemaki na loposo moyindo moko oyo mfumuki mbangu apesaki mission ya kokoma livre sacré ebengami na kombo ya Keluka pwete moyindo nyonso ayeba ete ye auta na koko moko auta na loposo pembe te. Vraiment yango tozali kokonsile kotalisa epo ya batata pe ba mama oyo ezali lingomba ya DKB ezali DKB ezali kosangisa bayindo nyonso na loposo moyindo ezali ozali munyanga oza muntandu oza ekolo nyonso oyo zali isifike oza na loposo moyindo obengami oya ko rejoindre biso na lingomba oyo pona kotalisa liboso monene ya mfumuki mbangu pe monene ya Papa Sunga oyo azali premier représentant légal et chef spirituel pe fondateur ya lingomba oyo ya DKB pe écrivain ya livre sacré na kombo ya Keluka ba livre ezali ebele boya boko découvrir mabomba mi ebele pona loposo moyindo pete tozwa kimia pamba te tozoko bongama pona ete tozwa indépendance spirituelle metokozwa yango na lolenge esengeli yo moyindo ososola mfumuki mbangu azali nani yango tozoko talisa na bino ete mfumuki mbangu azali mobikisi ya loposo moyindo. Atelemisa pe moko na kombo ya Papa Sunga ngoma makimbutane tadi ye atelema pe atelema mokolo ya le 25 mars 1986 atelemisa kilingomba pe esengeli ete le 18 août ndezali mokolo oyo aselaki kotika biso na mokili ya mosuni pe azokaki na mokili ya molimo. Mais jusque là azali ko continuer kosala na mokili ya molimo pe kotambwisa lingomba na ye oyo ye moko aselaki kobanda lingomba basosoli totelemi mpona kolakisa sango oyo munene Papa Sunga makimbuta letadi ayebaki kokoma livre oyo ebengami na kombo ya Keluka elingi koloba boye longwa na molili eza na pole na kikongo elingi koloba tetuka vedire bima esika ozali po oyeba na kozonga na nzela etambolaki bakoko na biso. Que vive le 25e anniversaire ya commémoration ya liwa ya Papa Sunga makimbuta letadi oyo azali représentant légal ya lingomba ya basosoli. Voilà lelo lingomba ya basosoli nde tobimi mpona kolakisa bino oyo message Papa Sunga kingoma makimbuta atikelaki biso oyo akomaki na livre saint oyo ebengami na kombo ya Keluka. Na yango tosengi vraiment luawano ya solo e continue komonana na mfumuki mbangu balongo besembe bino nyonso tozotalisa bino ete monene ya lingomba oyo tozali lelo ezali le 3 août ezali mokolo ya carnaval ezaka biso na Mbanza-Ngungu te ezali na bambanza nyonso bazali ko célébrer début ya molulu oya le 18 août. Le 18 août tobengami biso banso tokene na menemene to célébrer bona feti ya Papa Sunga yango tozosenga na yo moyindo bozo continue kolala yebete mokile ezali kokende
kozonga nsima te. Yeba ete tozopusa na malembe mpona accomplissement ya mission oyo eyelaki Mfumu Kimbangu. Na nzela ya Papa Sunga tozotalisa bino po ete bososola kiye Papa Sunga. Ebele bayebi ete asali nani, me Papa Sunga asali moto monene oyo esengeli bosala mituna bino boyeba ete akoma livre oyo esengeli eteya moyindo nzela enyatela bakoko na ye. Na yango tozo continue kotombela bino bonne suite ya ba programme nyonso na kombo ya Mfumu Kimbangu dia tungunwa. Titondele toyebete Papa Sunga azali moko abotamaki epai ya mama Nkula Ngoma ya Samba na tata Bikawa bya Luamba na Luvila ya Kingoi pe Kindamba. Yende abotamaki na Mbanzalele kuna ezali village place wapi oyo ye asilaki kouta, place wapi wana ezali village natal, place wapi Papa Sunga abotamela na Mbanzalele epai ya papa Bikawa bya Luamba pe na mama Nkula Ngoma ya Sambu. Pe Lingomba oyo ezali ya DKB Mfumu Kimbangu atalisa na Papa Sunga ete aya na menemene aya na Lukala na Yolo pete kuna ezalaki deja na mama Ngangu oyo Papa Sunga sila kobimela pe koyebisa ete abomba mabele oyo wapi ya kotelemesa Lingomba ya basosoli lumière du monde oyo kotambusa Lingomba ekotambusa mokili ekotambusa mboka na biso ya RD Congo. Nde kona nde na Mbanza menemene na Yolo précisément na mabele ya Kifusi kuna nde Lingomba oyo esali. Nde tozo kosire kosenga na bino bo continuer koyeba Lingomba oyo ezali parmi mangomba oyo Mfumu Kimbangu asala kobikola ete ezali na 7 mangomba ekotelema mpona kotalisa message ya Mfumu Kimbangu. Pe parmi yango DKB azali Lingomba oyo basosoli yenda ye mpona kokokisa bilaka mpona kotalisa na yo moyindo ete esengeli olamuka ndenge livre na biso sacré keluka ezali kotalisa ete katuka kutombe yewiza kukia tosengi na batata na bamama quel que soit race oyo sana yango, quel que soit Luvila oyo sali na yango, quel que soit clan to tribu oyo sana yango, yebete Lingomba oyo ezaya yo ata bofingi ata bocholi boyeba ete lobi to lobi bokopesa Lingomba oyo raison, bokopesa Papa Sunga raison pe boko comprendre le vrai mission oyo ayelaki na sena tango oyo mpona kotelemisa Lingomba oyo. Merci de votre protocole, Nyonso. Il y a des cafés, merci, on est fiers de vous. Merci. Ciao. Iva. Allô. Oya Sali. Yonso Iva. Flic Batouima. Bonjour. Iva Kodiomaïda. Oh, bonjour. Makasi na zanango na mukola lelo pona nini mukolo papa na biso Papa Sunga akoma keluka livre sacré ya DKB ya bayindo katuka kutombe wisa kukia yango wana tozala sengo po fete na yeko za le 18 lelo eza carnaval poko yebisa batu nyonso po sensibiliser batu nyonso ke lelo eza mukolo ya carnaval ya DKB. Papa Sunga ye mtu azwa msala oyo siko journée kozala 18 tozala esengo makasi na mokili mobimba na Afrique na Congo mobimba na Angola bana bandwenga nyonso baza na balabala
mpona kolakisa esengo na bango na Tata Sunga ote le 18 août tokofongola ndako ou bien mausolée ya Papa Sunga. Esengelaki to annonce yango na mokili mobimba nde esengo ya kotambola ya bana bandwenga ezali tozali kolakisa na ba mokili ke le 18 biso tokozala na lukala na menemene ote tofongola mausolée ya papa na biso Sunga yango wana esengelaki topesa sango na mokili. Le 18 ezali mokolo monene mpona Afrique, ezali mokolo monene mpona Congo. Oyo nyonso akozwa tango akoki koya le 18 na menemene tozali na lukala avant péage. Tokozala wana, tokozala na culte, après culte tokokende kofongola mausolée ya Papa Sunga na esengo. Nazongisi matondo mingi liboso na tata mokeli mpe na mokonzi Mvumuki Mbangu na ndenge alongisi biso na carnaval oyo mpona kolakisa monene ya Papa Sunga, mokomi ya buku ya bosantu ya Keluka oyo bayindo bakotanga mokili mobimba mpe kolakisa na mokili mobimba ya Manzangungu monene ya Mvumuki Mbangu. Nde matondo mingi yango napesi na esengo wana naza nango matondo.